Voilà, la sœur Tina Kabez, Boulandina Bokebi. Et maintenant là, comme l'artiste l'a bien précisé, vous pouvez télécharger sans problème les deux chansons, les deux maxi-singles, en fait les maxi-singles en question, avec des chansons, Jesus et fait cette fois-ci. Alors, pasteur Cass, toujours c'était dans ma couple, vient en couple, et surtout, les famille, vous avez dit c'est l'île de base, ni tout ça la poto, sauvegarder la biso mabota, pour l'obi, bato malunga, babima, puis il va développer un beau cannabis. Alors, on a évité d'entrer de jeu, la famille nabiso de l'eau, nini, ils allaient comme Mikakatano, Nakatia Mabota. En tant qu'homme de Dieu, au coup de la comme bébé, bandi, dans l'église, si comme Babali, il va consommer tout le problème. Alors, quel est le problème? Aux a épiné, aux a kotungi saming, il va couper les apésani. Oyo ezali kotungisa mingi ba couple na mokili mobimba ezali désordre ozangi botosi ya mibeko ya nkolo ba renverser ordre ya nkolo na ba couple ebandi na Occident mingi na Amérique bapesi ezaleli ya mabe na poto finalement na Afrique. Alors bapesi révolte bapesi esprit wana ya bapesi esprit wana ya koluka kokokana na mibali basi bazali koluka bakokana na mibali. Et dans la plupart des cas balingi bazwa bokonzi likolo ya mibali badondwa likolo ya mibali na bango, alors que nkolo depuis ba difficulté ya kalakala ekomaki trouble na foyer ya Adam, trouble ya mwasi a longue na ndako na ye, a longue pene mobile na ye ake kondima mobile mosusu baboti pe na ye abotaki pe na Adam, confusion ekoti, maladie ekoti, lokuta ekoti, nkolo pe asilikaki akitaki asambisaki bango banso bazalaki impliqué na likambo wana. Adam, Eve, mwasi na ye na serpent nyoka ya kalakala oyo azalaka koloba alingaki pe ateyaki lokuta akosaki Eve, nkolo atie ordre na ye uta tango wana en échange te. Donc mabota nyonso esika kani ordre wana etiami pembeni trouble ekozala kaka. Nkolo alobaki boye mwasi andima ke baposa na ye nyonso ya nzoto ezala orienté vers son mari. Oui, tous on a le mot là. Moi, c'est un dimanche pour ça, il ils ont orienté vers son mari. L'olingi kan. Parce que tango wana azalaka, moi ça azalaka kana mobali moko. Akoki koluka mobali ya mibali te. Parce que yangonde esalamaki na jardin d'Eden. Eve liboso mobali na ye moko Adam ayeba ye na nzoto yakendeki ayebana na nyoka le serpent oyo akalakala oyo azalaka koloba azalaka kotambola lokola mobali. Basangisaki makila likambo wana nde ememi bamaladi nyonso oyo toza nango ti lelo yango wana nde ememi mpe
liwa ezali na mokiti lelo. Alors encore le baki mwasi azala kondima mobali na ye adondwa likolo na ye adomine ye. Alors siko likambo ya domination na kati ya ba couple mwasi ndima mobali adomine ye. Alors mwasi akondima nyonso ezala ezali mabe andima kaka pour tout troubler ordre nzambe asali. nayebi te soki likambo ya mabe mwasi akoki koloba te, mwasi akoki kopesa vie na ye te, mwasi asengeli kondima nyonso lokola moto moko azali mayele te, moto atanga te, donc akoki kopesa pe makanisi na ye te. c'est-à-dire kono alobi ke mobali azala mokonzi ya mwasi ntango mokonzi azoloba mwasi afandi nie ata makambo mwasi aza na raison aréagir te. elobami kutu na 1 Timothée chapitre ya mibale banda na verset 11 mwasi eyoka malakisi na kimia nyonso zela epesameli ye te ya koloba nzela mwana mobali afanda na kimia soki alingi ata kotuna mituna azela mobali na ye na ndako atuna ye. Komami awa na 1 Timothée 2 verset 11 mwasi ayoka malakisi na kimia avec une entière soumission azala nase na komikitisa azala soumise entièrement nzela epesameli ye te na mwasi ateya ou bien azwa bokonzi likolo ya mobali, mais elle doit demeurer dans le silence. Esengeli aumela na kimia, c'est-à-dire alobaka te, à demeurer dans le silence. Non, moi ça fait de kimia. Oui, il y a un de l'obamia. Pour être Adam, il y a Salama qui dit bosso. Ils en ont versé nous. Verset 11, na 12, na 13, na 14, na 15, il y a 1 Timothée 2. Pour être mobali nde basalaka liboso. Mobali yende bazindisaki na lisumu te, mais mwasi nde akweyaka na lisumu na kotangwa mosika na mobeko na Nzambe. Alors passez kasi. Po azala, po abikisama na nzela ya kokoma mama, parce que yango nde alokaki akoma mama lisumu wana ezalaki lisumu ya nzoto, bosana ya nzoto. Soki azali koumela na komikitisa na kondima na bolingo et dans la sainteté, basengi ye mingi, condition ezali mingi awa. Makambo ya Esther bato nyonso bayoka Esther trouble mpe ekomaki kuna na ndako ya mokonzi Asverosh. Trouble ekomaki na ndako na ye, baavocat bajuge na ye bamagistrat na ye basangani basali lettre oyo kolandisana na volonté ya nkumu. Mwasi oyo aboyaki kotosa bitundo ya nkumu, mwasi na ya libala amona na lisusu te na liboso ya roi. Elobama boy partout na bokonzi na ye.
quelque grand qu'il soit, ezala moto azali monene ndenge nini, basi banso bapesa honneur lokumu na mibali na bango. Est-ce que la moi alors depuis le plus grand jusqu'au plus petit, la sentinelle. Moi si na yepe attendez comme mia basi na ye banso bapesa ye lokumu. Pe mobali azala yenda azali maître mokonzi atako na ye. Siko tomeka ko tala lelo na moi lelo makamuzulu bawana. Basi lelo bakoki ndima makambo wana bana na Nzambe bazali pe oyo bazana botamisika amour sainteté soumission na babali na bango. Oui, baye babotamisika na zele ya liloba na Nzambe ezali bomoi na bango ya mikolomisi. Bazali na komiki tsaka balingi batambola na sainteté, balingi bapesa mibali na bango lokumu, bango moko balingi pe batosa mai manso mibali na bango bakolobaka na bango. En conséquence ezali soki basi babalani bazali kotosa te makambo lobi divorce trouble yango ete otikotanga eza divorce ezali trouble mobali pe nkolo alingi te amikitisa liboso ya mwasi akoloba mobali alinga matela ngai olingi omonela ngai mpo obalanga na combien facture yango combien nazongisa yango. Quand la femme aza koloba biloko ya ndenge wana ntango mwasi azali kotelemela mobali ekomi lokola bokomi kosala bras de fer na kati ya libala ekobendaka komema divorce parce que toma paul alobi ke moyen ya kovivre lokola bozali na lifelo ezali malamu te, singi tovivre na kimia. Mobali azali mokonzi ya mwasi, mwasi amikitisa atosa makanisi nyonso mobali na ye azali kopesa. Ezala mobali asalaka te kasi awa balobi te ezala mobali aza chômeur mpona kotosa kaka mobali oyo asalaka te, balobi mobali kaka azala mokonzi. Mobali nyonso oyo asalaka na oyo asalaka te, peut-être nano abandi mosala te, peut-être azalaka na mosala mais mosala na ye eye kobeba, akotikala kaka mokonzi ya mwasi na ye. Mwasi ifo kaka atosa mitindo ya mobali na ye, ameplize ye te. Tala reine Vasti ameplize mobali na ye, abengi ye aboyi kopesa, aboyi koya komitalisa. Alors mariage na ye ekufaki akandema parce que atosaki te. Wana eza kocontinue ti na Nouveau Testament. L'apôtre Paul alobi, Pierre pe alobi, sengeli mwasi atosaka na makambo manso, soumise en toutes choses à son mari. makambo manso, soumise makambo manso. Pasteur bosunga pe balandi na biso émission po baza kolanda biso peut-être baza couple mobali azoloba na mwasi ozoka kuna passer kasi ndenge azoki koloba osengi kozala soumise na makambo manso. Nga bandeli sukanga même questionnement, même question. Makambo manso wana il faut spécifier makambo manso ya malamu na ya mabe, pesa mwa lumière esika wana po basusu bakozwa ngongo oyo babi oloki tosa makambo manso na ya malamu na mabe comme au Seigneur lokola epai ya nkolo ya mabe ekoki kozala lokola nini. Mwasi akolinga te soki mobali na ye alobi yaka tokende kosambela bikeko wana eza ya malamu te, eza ya mabe, ezali liwa. Yaka tokende koyiba ata soki atindi ye
kende kosala prostitution tozwa mbongo wana ezali makanisi ya nkolo te parce que nkolo ye moko akokoloba na mwasi na ye ndenge wana te wana ezali ya mabe mais mayemanso mobali akoloba na mwasi oyo ya ye mpo na bolamu esengeli atosa nyonso nakomikitisaka libala wana ekoumela mwasi wana akolingama mingi epai ya mobali na ye bamosusu akoki koloba ata ke mwasi wana asaleli mobali na ye kisi te soki mwasi azali na esika na ye azali kopesa lokumu basi banso bapesa mobali na bango lokumu mwasi ya ndenge wana basi ya ndenge wana bakoki kozala na probleme na foye na bango te bakoki kozala cause ya divorce te mabala na bango ekopambolama mingi na nkolo mpe ekoumela mingi c'est ça tala botosi epai ya abraham na kobangaki liwa alobaka na sara mwasi na ye princesse lobaki ozali ndeko na ngai soki olobiki ozali mwasi na ngai bakoboma ngai baya kozwa yo sara mpe abandi kolobaki nazali ndeko na ye ndeko ya prophète abraham nkombo alingi abala ye aconsidere abraham lokola beau frère abenir abraham kopesaka ye bozwi mingi abraham mpe atikeli kimia bazwi mwasi na ye mpo na libala me nkolo akei kuna alobi na nkumu wana kosala likambo wana te mwasi wana olingi obala mobali na ye azali na bomoi donc basi nyonso bakabwana na mabala baye mibali na bango bazali nano na bomoi batala exemple wana na genèse 20 bazali na droit te ya komipesa na mibali mosusu ezali ekobo ezali adultère baadultère babokota na lola te soki mobali na yo azali na bomoi iloba na nzambe elobi esengeli omikitisa ozonga epai na ye boyokana azongisa yo na libala me okozwa mobali mosusu te ndenge to napesi litangi ya liboso ya genèse 3 efo ndima baposa na yo nyonso na nzoto kaka na mobali na yo moko me ye adondwa likolo na ye. Alors, ordre renversé, Negolobi na occidentaux, Bangai ko renverser ordre pour nous repérer ça moi si à comment on a fait égalité entre l'homme et la femme. Si on a évité, vous savez qu'on a bien nani, ce qui moi si les lots a commis émancipé, émancipation de la femme, ça pose problème en quoi? L'égalité des chances. Qui n'a assemblé na biso explication na ndeko na biso asali lettre na kelasi émancipation émanciper elinkoloma kolongola mwasi na esika batiaki ye azala kodépendre na mobali balongola ye na place wana adépendre lisusu na mobali te azala lokola moto balongoli ye na minyololo balongoli ye na prison mais mwasi azalaki na prison te balukaki ke mwasi azala émancipé babimisa ye asala maemanso mobali azosala bazala na droit ya ndenge moko peut-être na badroit koleka ya mobali babibisi de mwasi barevolte ye parce que babungisi ye mwasi abungi mwasi ya mwa lelo abungi nzela azali na makanisi ya mwasi émancipé abungi na ye parce que totangi na genèse po aki kosala mosala verset 16 adépendre na mobali
mabe soki mwasi aza kosala mosala azokende na bureau alongwe place na ye batie libanda baexpose ye mwasi azali moto oyo ya sexe faible azalaka na création ya liboso te baexpose ye akoma mwasi ya bato nyonso basimba ye na nzoto ayoka bakozeli ya mabe elebisa ye akometre adultère okomona akotomboka liboso ya mobali na ye akomemi ye lisusu te akorespecte ye lisusu te mpo aza libanda akomi na mibali mosusu akomona lisusu utilité ya kozala na mobali moko te ezali lisumu mabe ezali lisumu monene nalingaki naloba mabe te lisumu ezalaka mabe koemancipe mwasi ezali kopesa ye makanisi mabe en quelque sorte azwi liboma mwasi ya mwa lelo omonite akomi kokata suki me bible eboyi mwasi akata suki lokwa mibali alingi akokana na mobali alongoli bilamba na ye akomi kitisa ya kozipa nzoto azwi bapantalon tala pantalon oyo olati oyo nalati oyo nyonso bazali bamibali balati na pantalon mwasi alati eza ndenge moko te okomona mwasi ya ye pantalon azoluka yango ekanga ye makasi na nzoto elakisa forme na ye nyonso po asala na bato mingi prostitution kola alobaki oyo akotala mwasi nakolulaka ye asi asali ekobo na ye na motema na ye bango bazolanda mode bazolanda mode nani azali coupable place wana ezali mobali te ezali ye mwasi eza mode est-ce que asali ekobo alati na ye na azolanda mode ezali mpe lisumu ezali nini mode ezali lisumu nayebi te ndenge nini akolobango na lingala me kobimisa mode ezali ata pantalon ya basi ezali nde mode babimisaki yango na italien moko na 1945 moto wana akokenda lifelo parce que alatisi basi na ndenge esengelaki balata te nzoto ya mwasi ezali komeka mingi mobali akoki kotalisa yango te kosala barobe eza kokangama na genou mosusu ezali vraiment mipende libanda wana ezali nini kosala lisumu visiblement kotika basi na ngomba lokola Kinshasa bazomata na moto bazotambola bato mingi baza kokometre péché na basi nyonso baza komata na moto mokolo ya lisambisi bakomona nsima na bango mibali mingi oyo basalaki mabe na mitema na bango mpona molato na bango ezali mabe parce que kasi makambo oyo ezosenga débat parce que eza na bamama mosusu koyoka ye nalati pantalon nalati nanga nakendaki mboka mindele na mobali nanga kutu asepelaka soki nalati ndenge wana mobali na ye moko ya ndako se sent heureux soki amoni nga nalati bongo te aza kose sentir heureux te azali nde mobali azali na posa ya mabe mpe na motema na ye parce que mobali akoki koexpose mwasi na ye ezali bien balobi mwasi na ye ye abali ye donc azali mwasi esengeli abomba ye atiaka ye te lokola bamaneken na vitrine ezali ndenge wana to donc mobali ye moko nde aza kotia mwasi na ye asalisa bato mosusu masumu na mitema na bango mokolo ya lisambisi ye moko mobali akozala mpe juge réalité na kati ya mabala baproblème oyo eza na kati ya bacouple oyo insiste na renversement ya ordre et obetisi ete mingi na égalité entre l'homme et la femme yango nde ezali source ya mabe na kati ya bafoyer. Alors ozali koliki ete un jour ordre wana ekoki kozonga alors que tozokenda toujours ekoki kozonga soki tozali na bachrétien authentique au sommet de l'état
bakoki koinfluence yango ekozonga. donc mpona yo port à pantalon ordre oyo ezalaka observe na amérique ekambamaki yambo na bavrai chrétien yango wana nkolo apambolaki bango baprospere mingi. sikoyo ntango barenega bato oyo bayebi liloba na nzambe te balingi masumu bazwi pouvoir na amérique ale bakotisi désordre nkolo mpe atiki bango ata mosakoli branam alobi nakobondela mpona bango te oyo ekoya sikoyo ezali ke nkolo akotinda moto na mokolo moko akotumba amérique asumeleki. alors port à pantalon nazongeli likambo oyo ndenge mwasi moko aloba na ngai azokatana nango naza na makanisi mabe te ya koluka balinga ngai nazotambola mpona lingi nazala présentable tout ça na makanisi lisumu eutaka na makanisi na acte abi na pose acte te na ngai mpenza omeka koéclaircir malamu mpona elenge wana kasi par exemple na mope alobi asali na ye lisumu ye azotambola na baintention ya koluka balinga ye te mpe akolinga ne mobali mosusu te ye ayebi oyo babengi lisumu te. lisumu ezali kotangwa mosika na mobeko na nkolo. nkolo alobi na mobeko na ye mpo na molatu Deutéronome 22 verset 5. bamosusu balataka barobe wana tie na genou te te na makolo boye me basalaka mabe ya kobatama ezali apparence elamba. Femme ne portera point un habillement d'homme. Pantalon ezalaka kaka mpona mibali mpona basi. wana na verset nini? Deutéronome 22 verset 5. Et un homme ne mettra point de vêtements de femme, car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel son Dieu. Donc kaka kolata moni bolata ya mobali mwasi atie yango atie chemise mosakola lebi ata basi oyo balataka basalopete eza molata na bango te. donc koluka kokokana na mobali déjà oza kojuge nzambe oyo asalaki yoke ozala mwasi balingi balata bachemise balingi balata mpe baveste ya boye balingi bazala na pantalon baya kokomande ezali déjà lisumu koluka kozala moderne tout ça maka mwana eza lisumu. alors mwasi na kati ya libala asengeli kosala nini soki oboyaki mosala na kati ya libala kati ya mosala mwasi na nini azali na mosala koleka kutu makasi na ye na ndako mosala mingi oyo akoki kosala yango jour et nuit kobatela ndako kosokola ndako ndako ezali na baparti ebele koentretenir bachambre nyonso koentretenir toilette esengeli ebriller chaque jour esengeli ayeba kosokola bilamba ya bana na ye otalisaki alingi bango kosokola bilamba ya mobali na ye kotalisa na misala ke alingi ye ayeba mpe kolamba. basi ya lelo balingi kolia na nzela kolia na restaurant kokuta ye avandi azolia au bord de la route morceau de pain na eloko moko azolia esili ntango okoma na ndako azoloba kaka azopesa masolo eske oyebike na politike oyebike mwasi ayeba kolamba ayeba leur nini alamuka atika mbeto alamuka erni butu nano ezali moi na lobimi te bible ezoloba na proverbe 31 mwasi ya ezaleli malamu atikaka mbeto na ye butu ezali nano moto na ye na ndako ekufaka te. alors ayeba kobala ye ata
libanda peut-être akokosalisa mpe bavoisin bamama na biso bazali kosala ndenge wana akomboli epai na ye soki amoniki voisine na ye na malamuki te atie balobaka kotia mpe kotie na ye loboko akomboli mpe epai na ye asalisi bavoisine donc wana lamuka 5 heures bolamu à 4h 5h moi c'est singo lamuka 4 heures 5 heures 5h pour lero wana bana oyo bakoki peut-être kosala ye matata balali nano ayeba lere nini asalela bango du thé nyonso ebongisa bible ezoloba ntango bana na ye bakolamuka bakuti ordre na ndako bakokubisa ye mama yo ozali mwasi malamu yo oyebi kosala mosala baza na esengo me sikoyo basi ya lelo balingi kotambola mingi okenda bafete na butu akoya alali peut-être alembaki mingi na mosala akolamuka 9h 10h mais agit bonne domestique confusion ye azosala mosala mbongo wana afuta na domestique mabe soki mobali na ye alingi ki azwa mwana mwasi aya kosala ye mosala ça va parce que mobali apesi autorisation mais attention mwasi wana bazwi akoki mpe babalusi ye na mobali akomi mwasi ya mobali na ye ntango wana kosala toyekaki awa likambo ya tene donc mpo na yo mwasi akende kosala mosala te akende na bureau azala bureaucrate te surtout na bureau ezali lisumu parce que azali na bureau na ye oyo nkolo apesi ye bureau ezali wapi cuisine bible elobi na tite azala occupé na parlement te na ministère te na présidence te azala occupé na misala ya ndako donc bureau ya mwasi ezali na ndako bureau na ye mpona kotalisaka yekolaki malamu aza na mayele ezali ndako na ye cuisine wana nde bureau na ye ayeba ndenge nini ya kotenir cuisine soko alambi mobali asepela mingi bazoloba français koloba français bayebi kosokola te bayebi kosokola sani te bayebi kolamba te bayebi vraiment kolamba te ata korepase elamba bazotika manzaka milai boye akosokola basani ndenge nini do bakata yango ver kasi kozala propre biso toyekolaki na école primaire esengeli motu nyonso azala propre ayeba kokata manzaka chaque semaine azala propre parce que ozotika manzaka ezoconserve saleté mosala okosala ndenge nini ayeba kotonga bilamba ya bana na ya mobali na ye ayeba kosalisa bato nyonso baza na ndako ata bapaya ayeba koyaba bapaya wana na antiquité to lelo liloba na nzambe elobi lelo mwasi nyonso azali occupé na soin domestique soki azali occupé na soin domestique te azosala lisumu mwasi alobi azali aide semblable ntango mobali makoki ezali te ye akoki kosala mwa mombongo ajuta mesa na zando ateka mwa bilamba mwa ballon atombola azali kosunga libota ata na grand marché mpona nini kaka kokende na grand marché ozona ndako akosala marché na ndako te akoki kosala marché na ye na ndako na ye bato bakoya mpona yo soki asali mwa distance nde place lisumu esalemi te mpona bible mwasi senge babengaka ye ndenge nini na lingala mwasi ya ndako bongo soki ya longwe biso tojuge ka na assemblée mwana aye koconfesse sorcellerie aye kosenga délivrance bapesaki sorcellerie ndenge nini mama kendeki na zando mwana atikali ye moko atielaki na bandeko na ye voisine na bango aye kopesa ye soki nguba soki koka
kindoki nyonso. Donc pour le moi si abimate. Azali moi si ya ndako. Azali gardienne. Mobali nde abimaka. Mobali balobaki na ye yo okolia na motoki na yo. Balobaki na mwasi teke yali balobaki na mwasi désir nya yo nyonso. Mobali na yo. Mais yende a dominé mobali abimi akei il faut tika na ndako a assurer éducation ya bana. Mwasi nde asalaka éducation ya bana mais soki azate. Alors bana bakosala na banzi bato balandi na bokebi ba maman mingi bakolamba ngonga oyo bakotala biso bakosala cuisine bamosusu bana ba bureau bakolanda biso na ministère na présidence na parlement na baboutique na zando bakotala biso bilimo boyoki nayebi te pasteur Casse mpona baliki peut-être bazali komona makambo lobi ezali malamu bakoki kofélicité bamosusu bazali kozwa mwa badoute balingi bazwa éclaircissement okoki kopesa numéro ya téléphone na adresse église pour bakota na contact direct na yo moko. Makambo nyonso nalobi euti vraiment na liloba na Nzambe oyo nde ezali évangile original ebebisami te na makambo ya lelo ya lokuta. Numéro na ngai ya téléphone ezali 099 99 50 0 99 99 58. Tozali na avenue Kabinda, avenue ya Pain Victoire, avenue Peya, la voix du peuple, c'est-à-dire la RTNC. Biso Tozali, la voix de l'église primitive, qui est la voix du Seigneur de la Bible. Que le Seigneur vous bénisse tous. Merci frère Casse, maman Boyoki, merci papa Boyoki. Moto na moto azui aye na banzi tokuta na lobby na 10h30 na wa invité mususu totike no proposition ya kombo pour na émission oyo baiki ba proposaki to nommer to pesa kombo ya Génie Congo ba mususu ba sel ba proposition o benga même après émission kombo ni olingi to pesa na émission pamba tito pesi yango bino ba textateur Bopesa biso yano na 089 61 52 634 089 61 52 634 à l'unanimité ou à kopesa kombo yango comme ma place wana donc kombo émission bamso a proposé Génie Congo alors yo lobini obengi de Montiri donc zango na numéro wana merci na Moro Njambe la réalisation merci na Fiston Atunga dans l'exploitation. Merci na Lenka Bongo en coordination, programmation Romain Makonda. D'été José Andia, tout peut merci. Et nous tenons là à saluer notre DG Jean-Jacques Mamba. Plein de beaux choses à vous. Bon, abonnez-vous massivement sur Doudou Montiri TV, chaîne YouTube, pour nous relancer la suite. Il y a Makamoto Sololi. Ciao, à demain.